Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Marie-Laure Mwaka, keba keba, nga nalinga na baje na batitre te, nga nalinga baje na batitre te. Olamuki na ntongo, ozwi titre tie o barépondre Jael Show, imbécile. No Marie-Laure te, misepe makolo ko misepe maboko kala camarade. No Marie-Laure, bana bafingi Jael Show, imbécile. Omoni imbécile, fingo ya monene et puis mbala nsima na ofingo ibenge ya mama na yo. Olapa omoni oyo otya bato ebele news. Yo sikoyo mitya yo moko ke baofinga Marie-Laure Mwaka, mitya yo moko. Omoni bakomodo ba bafilme oyo boye, ata bato bandeli mokili 10 milliard de fois, azalaka mwa mabe. Fifi awuti Bakongo, ayo tube biso bato ya Kinshasa na ndeni yo nomona mboka tie, oyo tube bino bakinois neti nga kinoise boye teti. Yo wuti mboka oyo trouble nga. Non, Fifi atangi nao na bapapa moninga atangisi ye, ocomprendre? Fifi atangi na baekole oyo papa baninga aede yo, atangisi yo. Ye moko bakotanga baekole nanu ko atanga te, parce que Fifi aza bano bakola na bantima oyo bano babenga bantimba, azalaka bato bantima, mitema mabe. Toye komona lelo film moko ya baba oyo babengi na nkombo ya Babayu. Babayu azongi lisusu neti ya chrétien yo. Nga sikoyo bato babulaki na Jésus, nalambisaka balazare, nalobisaka bababa. Non, ere oyo ye te. Et puis nana s'adresse na Marie Laure. Katine. Bonjour, bonsoir, balandi na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Babi Kevin Epanda na bino, mwana moko malamu, garçon moko élégant, mignon de la presse, c'est moi Kevin Panda. Na kosala bino toujours mosala, babi atoza na rubrique na biso ya émission Kati. Kati tokolobela mingi mingi vie ya mutu, vie privée ya mutu, masolo ya kati tokosola kaka ndenge tomesana kosola awa na Congo Liziba TV. Balobi wana namoni mon ami, mon ndeko Bobo Ngange, napesi ye mbote bisika azali. Nabosani mpe babi Géri Zinga, mon pote Géri Zinga, babi Zinga ya bazinga, la merveille depuis Turquie, je te salue. Sans oublier vie nanga Vali Mbala, moto ya mboka aleki oyo na Istanbul aza te, babi je te salue. Bino tu nalingaka bino trop. Nabosani te mpe moto ya mbongo lokola Chichichi Bola, mwasi ya mbongo ebele, bamilliardaire kakakakakakaka. Kabongo Kasongo, il est mignon, il est fantastique. Et quand je la vois, quand je le regarde, pourquoi comme ça? Il s'appelle Kabongo Kasongo. Anytime à toi. Jael Show, Jael Lukoki. Boni. Bien Kevin Panda Lekechu, bien bafani nyonso ya Kongo Liziba. Jael, absence ya Jael, Jael okendaki na wapi? Nazali makambo eza ebele ebele osala nono, me naza. Oza lelo tomoni Jael Show aza lisusu na Elengi ya Congo te. Tente toyeba Jael aza kaka na Elengi ya Congo mpo lelo ekoma moto asala featuring. Est ce que Jael Show aza na Elengi ya Congo to Jael Show atiki na ye Elengi ya Congo, azolandela Jael Show TV officiel? Ouais, Elengi ya Congo TV, bambote ebele na Tracy Mbelenga Pro na Glodi Diasuka. Tali Elengi ya Congo TV, tosali, tobundi, tosali nyonso, buzz, makelele et tout, mpo ezalaki epa frère na biso, grand frère na biso quoi. Et puis Glodi aza sœur na biso. Mais ere namoni eke nakomi na posa nasala mpe eloko na nga, na hésitaki te, nabengaki Tracy, nayebisi ye: "Boss, na posa nasala site, salelanga." Donc to bomona Jael Show TV officiel eza Tracy Mbelenga moto asayelinga yango, ye mpe moto alandelaka nga nyonso nyonso nyonso. C'est-à-dire e nakomi na posa logo, babilo ya mike mike, bisinga no okende na siège epa Josue leki ya Glodi Diasuka, alakisa. Donc boss mo motema malamu, boss moko ezala te ke asaleli yo site yango, olakisa oke fo salaka boye, fo sala boye mpo kende boye. Non, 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 nayebi te quoi. Congo, Congo Elengi ya Congo TV eza lokwa RTNC, eza lokwa base na biso. So na mposa information moko rapide ezala capte, lokwa toza na 100 000 abonnés, nakohésite te na kokende mbala moko na kosala video, bakotela nga eleki ya biso mpe ya sambongo gratuit, parce que oyo asayelinga mpe eza tellement monene koleka quoi. Tellement monene. Elenga Congo ba eporteli oyo neti nini na carrière na yo, na mosala na yo osala lelo ya presse en ligne? Ebakiseli nga bamayele mosusu. Et puis Tracy alingaka na bafainéant te. Tracy azala so osali yo 3 semaines otourne te, gel ozolala, lamuka. Ebakiseli nga rapidité, ebakiseli ngai nayeba te ke buzz ezalaka. Nayeba te ke bakotaka vie boye. Nazalaki na nga na ba site mosusu mpe nazalaka mpe na Congo Promo TV avant. Mais heure na ye Elengi ya Congo TV place pena Jael Show abima makasi eza na Elengi ya Congo TV. Na Elengi ya Congo TV nga mpe bisika tosalaka mosala mpe tozalaka bongo na Ma Mission TV toza lelo na desormais na Congo Liziba TV tozosala toujours mosala. Jael Show la reine de buzz, Jael Show aningisaka toujours internet, Jael Show bientot là Azo bala c'est vrai? Kebe panda lerechou. Ouais, so na obala bato nyonso bakomona ke na bali. Obali se officialiser mobali oyo opostaki na ba reseaux sociaux mokili mobimba emonaki Christian Newman oyo nyonso balobi ba mosusu ba cite na ba ndenge na ye ebangisaki yo te ko assumer likambo oyo oyo elobama na mokili mobimba selon ba rumeurs ya bato selon makambo oyo ti lelo mpe ezolobama Komona oyoka dose ya likambo wana te ebangisa yo te omona ke Jael oyo asime likambo moko ke mokili oyebi ke aza na sango na image dejà ya mabe. Te ebangisa ye ngai te parce que premièrement eh, nga na yo oyebi hmm. oza kati de kati donc ça dit que eza kati eh ça dit que soki eloko ezalaki biso tozalaki to comprendre et puis oyebi combien de fois ngai nazalaka eh, open na kosala test Oyebi na comprenaki ke djo na nga atiaki nzoto ne en jeu ke soki oza na posa ya preuve tokosala examen naza na nga wana na comprenaki combien de fois alingaki ngai et puis azalaki près ya kosala nionso oyo nalingaki nasenga ye na comprenaki ke heure tosali yango na comprendre ke aza ne très bien et puis to continuer toza à l'aise nabangaka su eloko te. Eloko ya kobanga eza kaka ke vie eza mulayi lelo bokoloba ke toza bien mais lobi mutu na mutu asala ngele mabe eya te donc quant à moi namona combien de fois il m'aime combien de fois atika pe ebele oyo nga nao toyebi oyo ekoki kobakisela pe un plus. Tomonaki ba photo na ba reseaux sociaux il etait bien azalaki dejà marie. Te aza aza marie te asala ni civil omoni kozala marie eza ke obimisi mbongo yo moko obali mwasi ou bien oyoki Pasi ya kibobali ndenge asalaka ke heure moko boye naya mpiaka il faut apesa ngai il faut natia credit il faut yango nde kimobali kozala marie te ya ke mutu moko aye par interet na pesi yo mbongo ya ko predotele nga po ba masta na nga na mikili bamona po batu boye ba comprendre ke obali nga mais lar eza nango ya nga moko oyo tout le monde ako comprendre pe ke nabengisi djo deux fois voyage na payele djo na mosusu car et tout mobali azala su mibali ya lelo bakaka su na posa mambrala te Mibali bakoma ndeti yo boye oza na site na yo obunda oza na momi na yo oyebi ke il faut na pesa il faut na toka il faut na sala boye yango te tobengaka kibo mwasi eza pe conseil na kopesa ba ndeko na biso ke kolinga te opesaka djo mbongo opele djo biloko ebele ebele po aya ma masta bamona obe famille emona ke ozui noko un mois basi to perdre ko craquer djo o perdre odekani te Soki epa X opesa yeba ke wa mwasi epa Y opesa te luka kaka likolo ya chaussure na yo o comprendre ke love eya nango facile abala te balingaki nde babala ye mais esimba pe te nde omoni lelo sikoyo a confirma jael show omoni ba video ba photo azalaka prete ya nioso ya kosala na ngai. Ouais azalaka prete ya kosala na yo nioso abi jael show eza pe mbala liboso te obimisa mibali obenga biso ba zampembe ba zamundele obimisa soki oza totali liste ya jael tokoleka ata ba 5 si je me trompe pas pourquoi na bomwasi na yo moko mo te ke ezo déranger pe batu batu ba surtout ba fan oyo balingaka omonaka lelo jael aza mobali oyo eloni oyo assurer biso ke mobali oza ne na minute oyo nde boza ne pour du bon je sais pas. Omoni basi toka mambo ebele Nga nao premièrement na na bon soki otie ke na star ata mosusu bato ba oza star te bon na vedette toka trop expose nga naka na habitude ya koboya ba noko te nga na bayaka nde et puis tokutana ba mama mosusu soki ondimi oyo toloba na anglais is up to you okondima ou pas Nakozala nazalaki heure mosusu na ex na nga heure mosusu RG heure mosusu realite oyo tosolola na chambre esala ke nandima te mais oyo bato bakomona libanda ezalaka ba mayi ya moto heure mosusu nakobeta realite wana te parce que ebangisa pe Y na Z oyo bakoya o comprendre nde esala ke ah natiki na nga na changer na mutu o changer mais tango to changeaka to changeaka te na boule ke Tokabwana mais heure to continua tomona ke esimba te natika oyebi ngai l'histoire de Zampembe atikala kosala ngai mabe te oyebi ye ovanda na ye atikala kosala ngai mabe ata moko te et puis soki na vie moto oyo nakosolisaka très bien mosusu nakoyedaka bana na ye mosusu lelo problème eya Zipembe tata nazalaka kobwaka ye mon honorable parce que namonaki asalela ngai ya ebele et puis Naka na chance wana. Faut moto aza pembeni na ngai akokende facilement te. Loba nga mona baye natikala nga. Comprendre? Mais ba raison esala ke natikala, comprendre ke chemin na okende ti ye divorçaka ti tozalaka ye mosusu na oblesse ta mosusu mokolo moko boye azwa eloko na ye na age moko ya kimokolo ayoka mpasi. Bon, ah te, navanda na mutu na nga oyo aza jeune, nga mpe na jeune, tosala nini, tocontinue tosala vie. C'est pas facile okuti na garçon moko, jeune garçon lelo okuti ye na makambo na ye et puis oye osimpose bofanda et puis bozwa chemin de fer eyali pana nguba te. Je crois navandi nao na ye pour le moment. Soki esimbi, bato bakocomprendre ke esimbi, bomona bino moko ke non predot kande biso tosouhaitaka ezala bongo, awish ke ezala bongo. So mpe esimbi te, vie eza molai, tocontinue y moko mpo oya ou bien z moko oyo osukisa alati mpe ano. Mais pour moi nayebi ke toke kitoko. Toke kitoko lokola eza émission eza kati, tokota plus kati mingi ya Jael Show, tokota kote kaka po eza kati, eza kati. Sikoyo Jael Show, kozala mobali no lelo nde tolobaki deja ebandeli ke deja basango na ndenge mabe, famille na yo ezwaki yango ndenge nini? Surtout mama na yo, mobali bayoka likambo Jael omaîtrise bango na ndenge explique na bato, bato baotala biso. Ti famille na ngai comprendre ke babota star moko boye. Mais eza mbala liboso ete baloba makambo mpo babengako to nazwa makambo ya taka moto batraitaka de mama bino akufa et tout, comprendre? Donc eyaki bilo ya mikie ya mikie. Nga nasala effort na nakomisa famille na ngai na niveau ke bacomprendre ke baboti vedette moko boye akoti na famille, comprendre? Donc oyo nyonso ekolobama ezotalaka nga, etali nango bino te. Bokozala ndambu salut, mais bozala totalement salut te, parce que le salut est individuel. Eza Jael nde moto azosala makambo wana, eza Jo te, eza pasteur Guy Lukoki te, eza Champagne te, eza Francine te, eza Fly te, eza nga, ocomprendre? Bakoyokala bango, mais ere babenga nga, nayebi ndenge na dozaka bango. Et puis nasala effort, papa na nga na mama na nga batala baémission internet te. Na bunda nasalaki batala yango te. Basœur na nga bakotala oyo baza branché neti ya Francine na biso, atémoin Jova, azalaka trop aprêchaka na ye, na ye akipa pene net te. Champagne lokwa azalaka na domaine yango, atalaka mwa trop. Ko nasala tu nabetaka kati na Champagne ndeti tozala même moral, ndeti bajo Lukoki le commandant. Donc tosololaka bien na bafly g, bacomprendre eloko yango eza yango. Talaka moto oza na famille, boboti JB Mpiana na famille, bowana Werrason bosani na famille, bowana Héritier Watanabe, bowana Koffi Olomide bosani. Ondimaka oza motema lokola mama miti po moto afingama lokola Koffi Olomide na monde ya musique aza te. Non, naza fingama te, aza nao te. Déjà makambo ezo évolue ndeni bobongisi déjà, bomona mpe famille to boza nanu kaka na ndenge ya délire kaka nde omesana ba délire? Somo katino eza oyo eza déjà, eza yango ebandeli te. Jael asala atombe amoureuse na mutu moko. Boye ngai nazalaka, nga mpena nazalaka fille moko naka mwa tout droit na gauche droite te. Nga mpena nde bafille bazalaka oyo alikangaka makangu te. Nga so naza Lerechu, je sors avec Kevin Panda Lerechu. So na sisi, je sors avec y y nasalaka banini te, bazizani te, naka bongo na contempla na oyo naza nango, c'est-à-dire oyo naza nango ekoki na nga. So na olia nguba nguba na nga, naboyaka lobi eyela nga baretombe asalaki boye, bapostaki ye, bamonaki na mobali ngandi. Non, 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 nalingaka te. Nayebi ke nde na be na début émission ke toke bien, toke bien, tobozala dessus te cette fois-ci. Ye mo alobaka ke tu es mon âme sœur. Donc na ye mo alobaka, alobaka momo tu es mon âme sœur. Et puis na motema oyo, parce que na motema oyo na perda eloko moko boye, naluka yango plus de 5 ans, na retrouve yango lisusu. Yebisaka nga boye, so tovandi, yebisaka nga tu es revenu, c'est toi. Et puis na comprendaka ke atombaka amoureux moko boye. Sikoyo amour yango ekatalaka, atombe so na Jael moko boye, ekokanala komo moko ya Joel, esala neti neti neti. Nzambe nga abongisa yango, moni atika makambo ebele na facilité. Afanda na Jael Show na ye mo boye ya teti, ya impoli, ya mal à la tête, ya melaka ya badésart, ya ke avandi mpe boye na pete mutu na maîtrise zuwa te, na temi na ngambo apasi na naoganga. Siko na badélire wana, baningani, bafamille na ye, entourage na ye? Entourage bakomprendre ke dose amour ekoma overdose. Bakomprendre ke bato mibale talaka tokoma na niveau mpe ke tovandi mpe en public mpe tobundi. Nabosani ke na Jael Show moto akofilme nga, ye mpe abosani ke aye mpe bakofilme, ocomprendre? Babundi e, basalaki boye, babeti ye, asali boye, mais bato tu bokota likambo wana mosusu na 12 heures ti 15 heures botikala soni. Bomona biso, biso wana toleki, c'est-à-dire tosurmonta mambo ebele. Mais I wish ke azala papa bana na nga. Ye mpe na ndenge nayebeli ye, na ndenge alingelaka nga, andimaki nazala mama bana na ye. Mpo so deja omoni noko lelo, ondima osala ne video, osala ne tout, seke alingi yo. Ye mo alobaka: "Je t'aime de tout mon cœur." So osali motema opasi, odécevoir ngai, donc osali opasi fois deux. Ekota ngai, donc tofandi. Sika tofanda, balobi kati toyei koévoluer susu wana. Moni babi madame grande sœur, grande sœur ya Tania Mabedi, napesi ye mpe mbote bisika azali. Balobi Chichichi Bola, sans oublier ya Miriam Mokozi, napesi ye mpe mbote. Jael Show, lelo tomoni Jael Show TV ebandi. Jael Show, bakomona kaka biloko ozali koleka kaka na Elengi ya Congo to même délire wana, to Jael Show chaîne yango eza kaka Héritier Watanabe, to chaîne yango tozala na mposa tomona mpe Fally, tomona mpe Ferre, tomona mpe bamusicien mosusu, to eza kaka parti pris nde bato bamesana koloba kaka équipe na so bazalaka Héritier? Explique na toyeba likambo. Te, chaîne ezali baomona biloko ezala na Elenge ya Congo, na bakisi mpe ndambo mosusu ka nde ezalaka. Mais chaîne eza ya motu nyonso, motu to aza mposa oleka, aoleka. Toka nde ezalaka, babi tozalaka bien na bato bazalaka biso bien. Moto aza na biso bien te, faut pas faire semblant na vie. Leke tu moni so osala semblant mingi, okufa. Nde tobaka solingo ozala très bien na bato tu, okufa. Faut comprendre ke ye alingaka nga te, fona mibenda. Chaîne eza wana, naka bien na Héritier Watanabe, aza open anytime ya oleka na site na ngai, aza welcome, parce que nasala nange forti, nayebi ke oyo yaya naka bien na Robino Mundibu na mosika déjà, esanga namoni fungoli site et tout, c'est bon, c'est bon, aza welcome ya ozala. C'est-à-dire mutu tu aza welcome, à moins que bato nde bajournaliste bakoma ke vie yo kuna okoleka te te. Wana soki ekomi bêtise, onde na boye, nayebi kelaka na problème na mutu te. Bajournaliste nde bakopesa so baproblème, bapolémique ya bamusicien. Oyo amoni ke oleka, oleka, amoni mpe ke oleka te, no force te. Eleke tu lelo ngai na yo tozalaka na facilité ya komela Willi Musheni, le boss, le code mondial, message asali, azongisi salut e mosusu na WhatsApp ne ana 10 000 personnes, azongisi mpe te, mais azongisi leka tu, azongisi Jael. Tomela le vénérable Gamata Choisi Matata, ayebi ke Jael cho akomeli nga, leke cho akomeli nga, bave jojo mandiki mapata. Tona bato moko boye, bato mosusu, tona bato mosusu oyo tokotanga mpe na TV te, baproche mpe ya baprésident oyo totanga mpe na batv te, baleader ya minene mosusu totangaka te, ke oboye otanga mpo mosusu kote kuna boye. Ere nasalaka yango, naomonaki nada monene na mpe Jael Show mo baconsidérer nga quelque part, nakoforcer leader te aleka na site na nga. Non, si tu veux oyi. Mais ni oza journaliste, oza eza obligé ya proposer, oboyi, je laisse tomber. Oui, ya approcher moto, oluka musicien oleka déjà, tu vois. Si soki na approche yo, omoni ke opesi ngai temps wana, oleka. So boyi na yo, loforce yo te, natiki. Tozala ngai na yo na banda, tomona bebe Guchu e tofandaki ngano ngano, tobuleni ndenge oya boye, abude biso po biso par rapport à fata mosusu boye nde bajournaliste bamema basango na bango. Mais quand il est venu, aya betanga boye: "Ah, Jael Show, ozawa?" Nabi te, akala problème na ngai te. Donc moto oka bebe Butu, so na tie micro, aoleka, aoleka, mais moto oboya, aboyi na ye. C'est ça. Donc apia motu wana. Okolase message nini na bamusicien oyo bamonaka ke bakoleka pa Jael te, to bakolinga bato mpo bango aza bato ya bato boye? Message nini mpona bamusicien na biso tout oyo ya mboka oyo, mpona chaîne na yo nde efungami lelo? Bamusicien, biso tobondelaka musicien te, biso toza bapanzi. So topesi mosala na biso valeur te, moto apesa yango valeur aza te. Nayebi te, mwana mwa abotami lelo akoki eyamba Héritier Watanabe te, faleka par Jael Show, leka cutana Mabedi Karine nani po ayamba. C'est-à-dire ke tobunzi mpe, tozalaka mpe, toye mpe, bokoti mpe te, bopersévérer mpe, bosali mpe kombo. Bamusicien balongolaka ke journaliste ayeli yo lisolo, osi okoti yo na motu te. Yo moko tala, omoni babiloko, bajournaliste baguerre na biso ndenge moko okotisa baleader. Otaka ya journaliste akingandi, akofinga nga, komba kingandi, nga mpe na kofinga leader ne mpo eswa ye. Ocomprendre nga? Nayebi te, mutu bafinga lokola Koffi Olomide na média aza te. Moto azwa baembargo mpo ave na so bamark tabu, moto afingama lokola Koffi aya te. Mais Koffi, omoni aswanaki na Mark Tabu, lobi micro Mark Tabu arépondre. Aswanaki na kingandi, lobi mama micro kingandi arépondre. Ocomprendre? Acomprendre ke je suis Koffi Olomide, bango baza bapandisango mpo tozala bien. Eza Vice versa. Donc nga na ye na musique, ye aye na média. Nde tosangani. Mais lelo ba musiciens bakoma ke ah nga na oleka ba pechana te, etali yo. Oyo oleka mpo na nga te, eleka no mpe Y kuna. Biso mpe togarde kwa na biso. Oyo oleka mpo na nga aza libre, oyo mpe oleka mpo na nga te aza libre, mais bolongolaka esprit ke base na nga elobi te. Base elobi ke tuna ngai bango base elobi. Tolobi tokomona mpe bandeko no mosusu baleki mpe na Jael Show lokola ba Ken Piana, ba Manike, les autres. Non, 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 non. Wana te, wana te. Nga nazalaka mwa logique, je peux pas faire semblant te, esimba te. Omoni déjà tokoma na badimension moko boye, tokenda mwa trop loin. Nga naza na mosusu babienfait mosusu nasalela Ken, Ken mpe na babienfait mosusu asalelanga, mais Manike tana babienfait tosalaka te. Mais na monde yango ndenge ekendela na dimension ndenge tofingamela, na olinga te nayamba mutu moko boye blesse ye mosusu baparent na nga, esimba te, ocomprendre? Donc na ndenge tokendela, tokendelaka bongo. Ye mosusu à la longue tokosololaka, tokovandaka, tomelaka babière, ndaka na rancune na mutu te, naka mpe motema mabe te. Cause yango kaka yango bakoleka na chaîne na yo te mpona barancune oyo eleka ya bainternet. Esimba te. Nga mona na Gel Show nakosala 10 000 émission, nakotaka mbongo so nayembi Lekechu, nayembi tani ya mabedi, nayembi bato bajournaliste baobotama kaka. Époque de Ken eleka, époque de Gel Show eleka, toyamba mpe bana mosusu bokoya. Mais pour le moment na Ken nayebi ke Gel Show oleka mpa na nga te. Natala émission oyo Laura Show ayamba petit na biso Grâce Temo, oyo Grâce alobaki afinganga, parce que eloko esalanga nga bien, afinganga ke yo na moi bolata boot, parce que na émission na moi makasi Grâce alata jaquette ya cuir. Et puis deuxième émission asala na Ken, alata bonnet na lunette ya mokie, esanga bien po niveau hiver ya Congo Grâce alati bonnet. Taka niveau hiver ya Congo, Grâce Temo alata bonnet et puis alata jaquette ya cuir ya monene na hiver ya Kini, esanga bien makasi. Acomprendre ke eh, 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 nafingi ye buti me nga abeti jaquette na bonnet na lunette wana ya baaveugle cave musique, esanga bien, parce que namonaki ni Laura Show abi ke Grâce Temo nga na micro na nga nakoki etia yango kuna te. Na comprendre ke tokosangana te, bango mo baloba yango ke biso tokotia micro kuna te. Ah, e biso nga aza na nga na rancune na motema te ke journaliste ya Ken akoyamba mpe ngai, Ken akoyamba nga te par rapport ya bafani na biso, mais journaliste nde mpe akoyamba nga. Mais Laura Show alobi ke biso tokotia micro kuna te, na comprendre ke ekende mpena bongo ko. Alors nga mpe nazwa mayele la part na nga ke ah, nga mpe so nazalaka na boule peut-être ya oleka kuna, nakolinga te bango baleka mpa na nga, nga mpe naleka kuna. Voilà, bango baleka bi toujours toza na kati babi Karine Mokonzi lelo aza na poto, akei lokola mingi komi mpe absence mingi ya équipe nationale, absence mingi ya Jael Show pembeni ya Héritier Watanabe, mpo ozalaki tout na Karine na Kini, tokomona Jael Show vidéo na Héritier, vidéo na lati répétition, tout Jael aza. Mais eloko mpe ekamwisi bato, watake Afrique d'ici, absence pourquoi ya Jael Show? Wata dala naswanisaki ye. Tombwa micro. Naswanisaki ye dala na WhatsApp. Accompagne ke nasiliki. Ezaki heure moko boye bato bazala mposa na nga, mais telefone eza off. Kotala na pere abongisa mwa ndambo wa, c'est-à-dire boulot c'est boulot, abongisa mpena alembiselanga mwa ndambo po yamba moto akozala besoin no ya otika passeport, telefone eleka te. Ya mosusu telefone bapanzi yo, ya mosusu telefone bakangi yo, babilo mwa bongo defa abongisa. Mais Papouche de ye moko ayebeke efendeki Afrique du Sud, parce que ta balinga bakotisa passeport, nga azalaki off. Bato tu bafani nanga bayebi ke numéro wana ezalaki oleka te, mais na ndenge akulu mbima naswanisaki ye kaka: "Papouche, natikali ezalaka te." Elobaka n'importe quoi, ezalaka te. Donc natikali. Jael Show oza parmi baancienne ya équipe nationale, parmi bakolo. So batangi sangi fi ya internet, so batangi Jael te, seke moto wana ayebi te. Lelo parmi sur 100 ya équipe nationale, 80 baza libanda ya mboka. Edérangeaka yo te? Omona fin ya carrière na yo te? Omona likambo moko te, baninga baokende, nga na otikala, obulaka nao nini? Edérange ka tolaki tolo batanya mabedi nema se ete na fait faut voyager, toza ebele tobundelaki na ocomprendre. Nga soki onaka na nga complexe te. Moi, je suis né au Congo, grandi libanda, grandi na Afrique du Sud malgré liboma, mais ya mo nazonga peneke grandi libanda. Siko nde naza boye. Poto eko deranger nga te, eloko moko te eko deranger nga. Eza temps ya mutu na mutu. Eh Carine abanda YouTube, nga nazala na YouTube te. Naye nakuti ye na YouTube ti pe tokangami kaka nde ezalaka. Eloko eboma biso lelo eza presse na jalousie. Lokola Carine aza na asala video na palais danger, a payer ba kiti ya 4000 dollars, nga pe faut na payer ya 6000. Or que c'est pas ça. Carine est Carine Mokonzi, moi je suis Jael Lukoki, nalongoli show. O comprendre? Donc e derangeaka nga te, nazalaka humble na nionso nasalaka. Nayebi ke temps na nga ekoka, nakosala makambo na nga. Yebisa nga lelo na na mobali na nga, soki natiki ye na voyage, nake trouver mobali mosusu. Soki na nakoma poto naluki mobali mosusu, tobandi lisusu debut. Debut il faut nakota libala. Na ndenge njango ekende faut nakota moko libala pa djo nalingi po nga nalinga colle serre makasi nakoti libala nayebaka comportement naye tobebanaka nasala su retour au bercail te baloba oyo omoni ya yo oyo omoni te ya yo te place ozali epesameli yo donc nabandi place naza nasala makambo na nga eyebi ka nga soki na voyage tout le monde aomona ke na voyage mais nakoloba ngo na tele te ke naoke lobi bi après demain te soki nasala ba demarche personne ayebi. Personne donc nayebi makambo nao sala et puis heure nao sala makambo na nga na etape nioso na koma ba fan bando comprendre que ah alinga nde asala boye ah aza kosala nde boye donc c'est ça. Voilà tokomi dejà ko chuter mua muke muke na emission na biso ya kati jael show eke bien hein. Namoni kati. Kati eh. Obetaka makambo ya kati. Kati sikoyo jael show nde oza boye tala nao camera na biso est ce que oyebaka mobali na liboso ya vie mobali na liboso bah oui. na liboso est-ce obosana mobali liboso bosana te oza na age nini ntango osala likambo yango nano je crois eh, nazalaki na ba 15 ans 15 ans otrouva likambo yango nde nini natrouva kaka te batrouva yango keve pondoleke eh, pasi kobanga Famille bakomona mpo na Si biso. première fois ba embrassa nga namona yango etrange natala yango nga na TV namona yango nga na ba film nayebaka te ke na vie pe ba embrassaka mutu normal soki namona on dirait munoko na munoko esangani esali ba soyi donc namona yango mystique eh na kamwa ah ba embrassaka mutu ndeni soki eh osali likambo yango omoni soki ozongi na ndako onomona mutu tout on dirait a comprendre mais moto comprendre bango yo te omisoni soni yo moko okomofanda yo moko isole okamwa Eh nde esalaka. Nde esalaka yo j'ai chaud lelo ba écurie ebimi na internet ebele bato oyo bayebi bato bayebi yo lelo topanza amitié ya bato oyo babengi na nkombo ya mama Emilie na Commodore oyo opanzi bango tomoni bato osala lisanga moko awa basangani oyo ekomi aleki na émission napesi Jael raison mais biso tokamwe boyo tobetana awa mabe na ndenge nini raison nini bopesa mpo oyo oza na Jael show Marechal. Ah. Mpo nini kaka kopanza baninga? Te nga linga mensonge te. Nga pe linga hypocrisie te. Nga kana hypocrite te. Eh. Omoni po na wibela Karine. Po na hypocrite te. Yo yebi. Nga so eloko eza babela ba Karine osali mabe. O mata okita na garder position na nga ki osali mabe. Na hypocrite te. Ndomoni na vanda trop na ba Cynthia Wadol plus que star. Fille ya caractère. Mais avanda boye so na oloba ye kanga maka panzi donc ya banda oseka ti ti eh j'ai loi ndoki nasala yo mpo naka hypocrite te mm. ye azala ba afil oral la taille ba ba nani Pamela Shekola eh batala mabe oyoka te Jael alobaki eza te naka hypocrite te nga sikoyo eloko nakima nde komodo naboya nde buzoba nga kosangana na komodo te. Mais non, pardon, na kato te j'ai. Attends ça dernière émission awa kumisaki yo, avec bien fait na yo, j'ai c'est une sœur, c'est une belle fille. Yo pe, to landeli bien c'est série wana gel, maloba pe changeaki na ba émission, Jael okomaki bien envers Commodore, Jael okomaki soki mutaka mabe ya Commodore zo boya, Jael okomaki na eloko wana touchaki lokoko mede na po ya se bozonga amitié ya yo na Commodore. Jamais. Na mawa. Namoni mutu moko abaisse ba arme na ye ye boye te chaud tosangana. Pompe ouais. Na raisonna sikoyo rien esimba te. Omoni ba komodo ba ba fille moko boye ata tobandeli mokili 10 milliards de fois azalaka mwa mabe. Mutu epa na bango na kin ezala te. Nde tomona epa koko ba leketshou ezala na terminus. Pe siska azalaka. Tokendaka pe siège. Po ba komodo ezalaka te. Komodo kutu babe po ba fifi. Ezala te na Kin. Ke Fifi Siwa akokola bango avandaka ezala te. Fifi awuti ba Congo. Ayo trouver biso bato ya Kinshasa na ndeni. Yo nde omona mboka ti ayo trouver bino ba kinois. Neti nga kinoise boye teti. Yo owuti mboka oyo trouble nga non. Owuti mboka oye oke Afrique du Sud. Fifi atangi nao na ba na ba papa muninga atangisi ye. O comprendre? Fifi atangi na ba ecole oyo papa baninga a aider yo atangisi yo. Oza quand meme reconnaissante nde omoni avant na RTGA wana de ye moko bako tanga ba ecole nanu ko atanga te siko fifi aza bana oyo bakola na ba ntima oyebi bana babenga ba ntimba bazalaka bato ba ntima mitema mabe eh, bato ba fin fond fifi akola bongo ako section boye na sa motema alingi yo te aovanda boye aofilme yo aogageda aobule da plan B mpo nini Bokoseka boye boseka ye atie da camera donc atia ba telephone ba bilo mo boye poani. Ta akangisa na jazz ta trika jazz. Atrika jazz. Ngai nakolobisa fifi te tuna par rapport à quoi? Pourquoi? De un azala masta na nga mais tokenda kosala makambo ya Josepha Shako azala moto atinda ba image ya le news. Oh Alain Ndele atonga nga. Tosambi makambo biso na biso. Alain Ndele abimi na songi songi po ameya te. Yo bimisa le na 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 la bouche pourquoi? Otindeli yango la bouche. Heure pe la bouche à la bouche à la bouche abi fifi siwa merci na ba video otindeli nga. Na benga ye directement pourquoi osali yango te yaya tala tala tala. Na bouleka plat be moto betise. Comprendre? Asala buzz na ye. Na RG abima na RG etala nga te na mona ke fille moko sutukela lala pongi o comprendre alongwe wana ngai na oboka na bimi na ndaka RG na oboka nga junior mundele nzambe ya forme Chris Bon congolais Neymar numéro 10 ya Paris mobimba yo yo osala mission tala niveau fifa azalaka malanda ngombe na nga Amobaka junior mundele vie na nga junior mundele merci na video osali nga ya anniversaire entre temps osengi vie na biso duce atuti wana junior mundele asala video ya anniversaire okomemisa vie nazo duce ngambu junior afasha makasi asilika po bato tu bande mo te mobali nyonso ayaki zengi te mobali to rg te Mobali nionso ya RG te po mobali mobali osala betise mosusu te yo omona da nani honorable bala tokabwana omona na ba betise internet ayo luka nini eh amisalaka eh nalingi GL show esimbi te na retire na se mamu na nga eh mobali to kizengi te yesko abuleke bato tu ba bazoba junior mundela kata ye mama kia Koloba kombo na nga te te niveau motema mabe na haine olandi nga susu ti kota junior mundele oyo banda obwaka junior bakata oyo okatana olonga na mamba junior oye nasala video boye olandi oza na 10000 faux compte facebook ba faux ye tosala reconciliation na boule nini ozalaki na boule nini olia nga na ken na oteya na TV ken soki nga asala reconciliation na fifi siwa c'est que ken alinga azala problème po soki eyindaki ndenge na balukela ken o comprendre ye fingaka ken te na kamwa nde amisala mwana malamu pembe na ken so omoni fille akataka kolo kolo ataka ba blouse ya mama bateka tombola na wenze bateka mikate mama bateka mikate ya tongo Oh mon bato Dieu. oke classe batielo 3 mikate na sachet batielo mwamba mama olela sikoyo na oke classe te bamama bazokata mikate abendi pati bwabwaki ba moko ba ekami mapasa mibale fifi siwa tala libele tala libele sikoyo nyonso mibale Babi ekweya bakwanzaka na se. malheureusement nyonso mibale ekweya omoni nga nde na boye nabota Eh, mama Ekweyi apolodi. pe te benda ye. Eh, sikoyo ya ye boye efanda te merci soutien tombola e merci soutien tombola soutien 3000 fois 3500 eza tala singa monene tombo ya libele so moto alongoli wana so mibale etali mayeno satana so fifi ya bongo so tomboli libele se awa bambwambwa noir ebimaki ya salite ata kaleso elingama ata kaleso 3 jours okosa internet okosanga te ocomprend parce que fille ya bongo tosala réconciliation tosola nini ovandi pembe mwana nga oyoka odeur ya ndeni Ça sent l'odeur à bien. Ça Parce que sent fifi l'odeur. ovanda ne boye 5 minutes te swa mbisi epola ovanda 5 minutes te taka fille akoma na niveau akoloko omoni na kati ya suki malasa bato ke na bien naka bien na perruque naka bien na coiffe Abi aza asala madame. émission chez jazz naza suki okata très bien Ye aza madame. ye soki akata kolokola bakisi mo banini ota miso ataki tala linete ekangi elongi libundi esali merci libundi ala vimbi lokola moto batie na ebembe ekufi na mai eyemata Mais abi aza madame atambola na mituka cher. fifi ya madame Ah, te ndako ya monene. ande ndumba na bilamba ndako moni tiel bilamba ndako bengo tiel ya uniforme bafifi siwa beta tika aza na 10 000 jenda yokisa nzoto pasi nga siko nasala yango te yokisa nzoto pasi. Soki nasala yango, oh, tosala yango, tokosala yango, yokisa te topasi, tosala yango, tondobetela biso na biso batu, ye obeti na ye, ngai mpe nabeti na ye, biso nyonso na tatami mbeto moko. Sikoyo ngai yokisa te topasi, nasala yango te. Amitié na bino ebanda depuis l'Afrique du Sud? Te, eh, ngai nayebi depuis Afrique du Sud, tobandi bajana ndeni. Ngai nayebi ye mwasi avela biso mwa maboke, ya asala role ya kikoko. Nani? Vieux na biso mo basala role ya kikoko. Te, par rapport à vieux na biso, te, par rapport à vieux, napesi ye ba respect. Nayeba ye bongo. Na ye omona alata ba sari jour ya soirée mo boye tosala ya Chetemba, bato tout bakenda na ba djo na bango, nga mpe nakenda na djo na nga. Ye atikala ye mo na sai mebe malili yolela. Nani okende na yo? Obeta na mutu tout. O comprendre? Na nde akosa batu lelo na internet eh merci internet esangisi biso mais biso to ba merci internet te. Omoni guerre oyo aluka akoma Carine akoma Carine te. Difference eza ye so atema na RTG azala na boule. A maîtrise talent te, omwa makolo esali ye boule. Sikoyo lokola aza moro so ati talent, omwa misapi ezongi liboso, sima nyonso talent etikali. Asali boule alabandi osala emission o maîtriser talent te yango mibali ne ba musicien ya ya kasi biso fino so Fabregas ezala nini? Ba team no. Eh, ni ya Nova soki ni ya Villa Nova. Villa Nova. Ba ya ba musicien na Fabregas changer pe kombo ah. Ay ba mibali na Villa Nova. Eh. Donc akoya ma 5 musiciens Villa Nova bima bango nyonso 5. Oh, Parce que différence na non. biso ba Jael show o respecter mutakala. Eh. Omoni so na Jono boy. Ebi combien de jours bapesa respect akomona ke eh pecho po nga so nakoti repa ya villa so papouche kite watanabe naka na valeur poani mutu te akatanga eh nakotaka avec honneur na bandi na leader ya na nga tina mutu asuka mutu te ayebi libele na nga nakotaka ba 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 na vai na kiti baobwaka nga donc ata nasali video na jo na nga gel shop pesi siko yo wana différence po bandi soki oti villa nova banda na mutu ya liboso ti na kingongolo babima lao respecter mutakala biaka yango wana donc faut respecter mainyu po mainyu ani na ba adversaire ebele te. Gel show lelo toyebi te soki oyo okoma principal to kisi bato soki moto alali fo lamusa ye toye komona lelo film moko ya baba oyo babenge na nkombo ya babayu babayu azongi susu ndeti ya chrétien yo nayebi te nayebi te natali palmarès ya Jael show natikaki komona te esika Jael osali ba émission o calculer ye siko babayu ayeli lisusu boye eza nini na babayu te nga siko bato babulaki na Jésus nalamusaka ba Lazare nalobisaka ba baba non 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 eh ere oyo ye te lamuka bino boka makambo ti lamuka yo moko so omoni ke waka ndeti nga kosala video nga moko nalamuki mpo ni fo lamuka kaka na Jael show nga na de un na misala mona malamu te et puis na misala mona malamu te nde bango baobuleke Jael amisi eh nga na mposa osala retour au bercail jamais ezonga te nalobi juste vérité oyo komodo alingai tosangana na bo na nga na boîte na poiti ye aya mpe tiko et puis na ndako eh immeuble oyo kaka bao bafingaka bayaka kaka libanda mpe baparka mpe ka atika libanda jamais koya aya te bona liboma bo ndeni mame milaki kote mama nalobaki eza vérité parce que na message mama nde Siko, mama ero. alobaki wana e mama no ya baba ere oyo baba te na bo moto na moto garde kwe na yo so libala esimbi te buka mabolongo osambela nzambe soki voyage esimbi te buka mabongo osambela nzambe ocomprendre nga ere oyo nalamusaka nga motu te ata osali 70 000 émission lamuka mpona ndimi koya danger sala émission yo moko milamusa yo moko sala émission na groupe na yo kuna lobaki na olobela mama Emili sala émission na yo omilamusa yo moko mpo nga naka na omona malamu te naka mona mabe makasi oui nga so finga na 12 ya 12 ya 15 minutes fingo makasi et puis identité no ebima nde grâce te makimi oh bato te bofinga mama na nga mama na nga abina tika te ye alobaki so finga mama na nga na okangi so apekisa te eh, apekisa mais il paraît mpe mwana ngo abe afinga mama bango mabe agangela mama bango lokola camarade na ye aza na bondoki mwana mama ye mona naosala mosala pa bato bon oyo mama aza valeur mama alambela na okangi na tuta bilamba na libanga tututututa na lavage olala pongi to comprendre moto ya moto amilamusa yo te yo mpena eh, talanga bien yo te omoni yo okosala ata 70 bino olamusala nga yo te et puis naye na s'adresse na Marie Laure Marie Laure ekotia batitre na baémission kotiaka nkombo na nga te so le news ezalaka yo je m'en bats les couilles etali nga te ngam na tinda yo te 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 Marie Laure ngam na tinda yo te osala soki kongo en ligne na yo omoni nga te nzoto kitoko babeli kitoko Marie Laure oza na makolo moko omoni e na yo lo deuxième émission batala mabedi olela Marie Laure mwaka keba keba nga nalinga na baje na batitre te luka obeta nga nalinga baje na batitre te. Olamuki na tongo ozwi titre otie oh ba repondre Jael show imbecile no Marie Laure imbecile no pena oza libele lokola mutu atika libele na sima aoya liboso libele elandanga na sima yo nga camarade no Marie Laure ya mukolo na age ya Marie Laure osala makambo ba YouTube oyo valeur te ya famille na yo Marie Laure aokende ba 47 ans ba Marie Laure wana ozomona mukolo mukolo ba mibali akomi tokuna te tokwei kao Marie Laure tina age olata na air olata la mbada munene oke États-Unis koyamba Herman Kasongo olati la mbada et puis la mbada ya munene ya mabe ta misape makolo kwa misape maboko kana camarade no Marie Laure Marie Laure mboka keba misapi na bafingo te na internet eh. Na nga na école de Chantal Bola natikaka likambo te nga na école de Chantal keba na lokola bana masala ngai yo ya pembe mi José mwasi ya pembe madame honorable nga na lâche te Marie Laure misapi na makolo ekoka misapi ya maboko epanzana omoni avant nga na swaniso avant tia titre ya kombo na nga na ndimi na star na otiaka titre mais avant tia titre ya kombo na nga dodo te nasengi yo sala video telema yo moko bazo ozoya Oh. Salaka video otelemi oya yo moko otambola bazwi yo mobimba apo natikeli yo tiaka no batitre ya kombo na nga po oza na ebukabuka moko na makolo nao namona te Oh mon Dieu. So orataka tonga bukabuka na ngai te mama nyonso so aboti mwana azwaka soin ya vaccin ya mwana na ye Talingaka boye. Soki ozwi vaccin soin ya vaccin ya mwana no te ba retombe koya etali ngai te Eh. Po ngai nde nabota mwana na ngai nazwa soin ya vaccin ya mwana na ngai lokola mama ya Marie Laure azwaka soin ya vaccin ya makolo ya Marie Laure te Yaka na kini ba tshuma libulu ba kunda otelema. Orata kotelema ozanga beki. Ta makolo elemba Voilà, lokola moto merci. abina nyama Elemba nde ebosolo. nini? Keba ta makolo moto abina ebosolo. Voilà, Nanga na merci. kanda de atia batiste na kombo na nga na kipake te. Alinga mobali no to nini? Atia ba omoni atusha nga na kipake te. Asala kongo ali tala mwasi Bande ba photo emeka ye susu. passeport. Eh. Marie Laure na heure oyo sa photo passeport. Asalaka ba video akata boye. Devant opesi ya telema tout droit. Mangi na ba défaut ebele na olelise. Ah non miso etengama. Miso 5 heures. Osala video par rapport ya mabele, oloba mais ota caméra, ota makolo ya cameraman. Oh. Omoni miso na ngai miso ebeba, amona bien te. Omoni mabele na ngai ba bobokola pomade, ota cameraman, ota makolo ya cameraman. Yo biso to bula ota makolo nzoka ye po na ye ota Oh, cameraman. soki aza 5 heures. Miso no oza oza 27 défaut na nzoto no keba. Moko moko na 5. Keba. Ya liboso. Oza mabele kweya olata yango na merci soutien evimbi so likolo. Ya mibale. Oza taille lokwa X likolo munene katikati ekangami se epanzani. Ya misato. X. Ya misato makolo ebosolo okozwa vaccin nga na opesi so vaccin. 4. Tosuka na 5. Na opesi so vaccin. Oa maboko minene mais a mukie. Oh. Maboko no edeborda tolo. Ya suka eyinda. Te liboko munene. Ya suka. Miso amonaka te. Kava muzika. Marie Wela nga na olobi so omoni cameraman na omona ke bien te. Omoni yo moto fonda orchestre kava muzika. Na ba finga te. Ah, okay, Ta fille merci. akata penki nyama suki loko na age no cha suki loko Kerly. Obi Kerly bato zo chonka. Hein? Limbisa ye. Oyo kele bato C'est bazwa ta tshonka. grande, sœur- grande, grande Ala ngakula grande sœur na nga ta tcha titre ko. Nga linga titre te. Ebi ke nga linga titre te. Jela Nga ta titre po na ofinga o. Message pe pesa mbote bato balingaka yo. Mbote. Abeti masikini suki ya kala. Opela omoni film ya presse ya New York. Air air nani yedi me fait kala Le news salon. akosambwisa Bakata ye yo. suki. Obanga te basambwisa yo le Le news. news pe eza ye te oyebi te. Eza ye pe diembelaka. Yo ofinga so le news pamba ofinga te. Oyebi ye bayaka kokata prince suki na salon wana ere awuta ba mboka nde kuna obuliki ya prince ati ba biloko ebele ebele lokola moyibi. E bakataka ye suki. Suki ya ba pompe parfait suki ya Marie Laure. Tala fou. Mutu moko boye ana misu te bato wana obanga yo. Keba na yo Marie Laure eh. Omoni mikolo oyo buzz oluka na otombola Jael Show TV na buzz no na ofingo 85000 emissions olapa. Ta nzoto mabe libumu mabe asala aoya na Herman Kasongo na aéroport aoya cameraman azwi kidiba filme ye mama tomoni makolo ya Marie Laure makolo mabe lokola moto aosala ja diemba Ouais. Eboso yo nga mobali yo yo Marie Laure oyo mobali oconfirma ke djo na nga djo na nga pe mobali no pe alingo na mbongo te alingo kaka boye Ami ya temba. Oh. Imbecile na yo nyama libumu mukuse lokola moto akunki Oa mulayi mais libumu mukuse. Marie Lor keba na yo. Thierry Ngandu, mwasi ya Thierry Ngandu. Etali nga te so Thierry KBC so Thierry nani nayebi ye te. Keba na yo Marie Lor. Okosola nga te nga nalaka na kin place bateka mafinga na wenze. Ekoki. Nakolokotela yo mafinga okokima Merci yo oza na na poto bato bolingaka. olia shawarma te olia nde nini au McDonald. So ofi oza na mafinga inspiration ya McDonald, inspiration ya milkshake. Yo yo na Nazo na inspiration nini? mafinga na benge mwana sombela Ya na eloko na coin. Ibenge. Ayebisa ah sœur otinda mi pesa ata mwa moke. Siko tala ba inspiration basaba moyo olela ye Marie Te Laure. yo finga ba Ibenge. Keba na yo. Message na ba fan na yo Jael Show. Soki otia ba mebili, tia ba mebili otiaka poani. Bala bafingi Jael Show imbecile. Omoni imbecile afingi ya munene. Et puis mbala sima na ofingi ibenge ya mama na yo olapa. Omoni oyo otia bato ya bele news. Yo sikoyo mitia yo moko ke ba ofinga Marie Laure Mwaka. Mitia yo moko. Tufi na yo nyama mama na yo. Oh, c'est vrai. Nga shekeli na nga basongisongi. Akoma osukisa. Message na bato tu balingaka Jael Show pe Bato tozali balingaka bosabone na Jael Show TV officiel. Et puis bafalelaka nyonso. Opesaka émission, Jael. Soki ozalaka abonné ya Marie Laure Mwaka, désabonné kuna. Eh. Yaka kosabonner na Jael Show TV officiel. Totelema. Okote makambo eza nde yango wana. Totelema Jael Show. En tout cas bafalelaka nyonso boyebisa Marie Laure atala ba commentaire akeba. Merci na bato tu bolingaka Kevin Epanda Leketchou. Oboya bwaki te. Voici toki quelques personnes. Voici. Bato tu balingaka nga babi eh, groupe ezaka moko le spirit voilà groupe ya bato tu badoye quoi babi Ashley la reine eh, Grace Comodo eh, kuna nde bango ezalaka ba Lili Nyota Ursula Kote eh, Jenny Lopeko babi mon vieux Floris Saombo motema ya Annette Pio Pio namoni ya Myriam Mokonzi Karine Mokonzi quatre fois la baronne Afi Laura la taille guitare eh, My New et puis ya Lolo bato tu balingaka nga ya Message Lolo eza nini mpona deuxième bébé équipe mi ma nationale? belle sœur chérie. Mpona ya deuxième équipe nationale. Le Eh, 14. bato yango balingaka biso bato balingaka équipe nationale babi Le 14 opération avril. ezalaka moko le 14 avril eh, ka ndenge ma Chantal Mampuyo osalaka babi bato bolingaka soki otya mbongo na contribution na kombo na ngai te tiataka kombo ya Kevin Panda Leketchou toza wana quoi et puis ba bon séjour na Afrique du Sud na héritier Watanabe notre papouche. Voilà, merci na bato tu bolingaka Kevin Epanda Leketchou. Bato bolingaka Kevin Epanda Leketchou, bo s'abonner vraiment na Congo Liziba TV, bo s'abonner pour ezala très bien. Na bi lisusu Eh, nabosani Chansar Ipan. Char, char, ah? Chansar Ipan. Chansar. Ouais, Babi Chansar Ipan. Chansar Ipan. Et puis Kabongo Kasongo. Kabongo Kasongo. Il est mignon. Il est styliste comme moi, Kevin Panda Leketchou. Quand je le vois, quand je T'es le Leketchou, regarde. continue, donc, ok. Oh, je t'aime trop, Kabongo. Tu es tellement mignon. Oh, On appelle merci. Zoro. Babi nasi, eh, Zoro ma belle oko ebembe. Babi, Ah, nasi makame le roi. ezalaki bongo, babi eh, Fredine Soki akomisa nga mignon garçon. Babi masa na nga Jerry Zinga depuis Istanbul na pesi yo mbote. Bato olingaka Kevin Epanda Leketchou na lingaka bino pe trop. Bozala zala toujours connecté wana na Congo Liziba bientôt ya film na biso ye oyo na Leke TV officiel. Ye oyo ma douleur et royaume ezoya déjà. Biso olingaka nga numéro na nga eza affiché wana bobenga pour soutenir pour na 2 ans ya équipe nationale. Je dis bien 2 ans le 14 avril eza mama ya likambo tokobeta match na baninga biso ba journaliste kaka ya ba internet eza mama ya likambo barbecue wana tana kolamba ba mipanzi ya pla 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 wana eza mama ya likambo tokoyoka moto te pe tokoyoka conseil te. Merci et maman chérie que j'aime beaucoup et à vous attends bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.